Baroma chapitre sambo. Bandeko, boebi solo, nini nalingi koloba. Poete boebi mobeko, ezalina bokonzi likolo na mutu bobele tangu ye azalina bomoi. Pamba te, tangu mobale azalina eno na bomoi, mobeko na libala ekangisi mwasi na ye esika moko na ye, kasisoki mobale akufi, mwasi asili kobima na mobeko oyo ekangisa kie esika moko na mobali na ye. Boye soki mwasi abali mobali mususu tango mobali na ye azali naino na bomoi, bako tanga ye mwasi na pite, kasi soki mobali na ye akufi, ye azali lisusu sena mobeko te, ako kikobala mobali mususu, pe bako tanga ye mwasi na pite te. Ezali bobele boye po na bino bandeko. Bosili kukufa epai na mobeko. Bosili kusangana na nzoto moko na Kristo, pona kozala mosolo na mutu mususu. Sikoyo bozali mosolo na mutu oyo asekwa ki kati na bakufi, po ete tosala mosala oyo ekopesa nzambe litomba. Po tango tozalaki na eno kati na nzoto na kalakala na biso, posa mabe oyo mobeko ezalaki kosukuma, ezalaki kati na nzoto na biso mobimba, pe tozalaki kosala misala na kukufa. Kasi sikoyo, tosili kobima sena mobeko, po tosili kukufa epai na likambo oyo ekangaki biso na boloko. Boye, tokoki kosale la nzambe na motema ya sika, sena bokonzi na molimo, kosala lisusu te lokola motindo ya kala, oyo ezalaki sena mobeko oyo bakomaki. Boye tokoloba nini? Mobeko ezali lisumu soki mokete. Kasi mobeko eyebisaki ngai ete lisumu ezali nini. Po nakokaki koyeba te lokoso ezali lisumu soki mobeko elobaki te. Osali lokoso te. Boye lisumu epesaki mobeko nzela na kokolisa posa mabe ndenge na ndenge kati na ngai, po tango mobeko ezalaki te, lisumu ezalaki eloko na kukufa. Kalakala nazalaki na bomoi esika mobeko ezalaki te, kasi tango mobeko ekumaki, lisumu ebikaki. Ngai nasili kukufa, pe motindo oyo na kukamba bato epai na bomoi, nakutaki ezali yango nde ezali kokamba ngai epai na kukufa. Po ete lisumu ezwaki nzela, ekosaki ngai kati na motindo, pe ebomaki ngai po na motindo yango. Boye, mobeko penza ezali sato, pe motindo ezali sato, sembo pe malamu. Bongo, likambo oyo ezali malamu nde ekumaki tina na kukufa po na ngai, soki mokete. Masumu nde ezalaki tina yango. Emonisaki ya solo ndenge na ezaleli na masumu. Boye emonanaki solo ete ezalaki lisumu ekamataki eloko malamu po na kopesa ngai kukufa. Oyo ezali ndenge nini lisumu ekumaki mabe koleka po na motindo. Toyebi ete mobeko ezali eloko ya molimo. Kasi ngai nazali mutu pete pete, mombu ya masumu. Nayebi te nini nazali kosala mpo nasalaka te likambo oyo nalingi, kasi nasalaka oyo naini. Boye, soki nazali kosala likambo oyo nalingi te, nayebi ete mobeko ezali malamu. Ya solo, ezali lisusu ngai penza te kosala likambo oyo, kasi lisumu kofanda kati na ngai. Po ete nayebi ete bolamu ezali kati na ngai te, elingi koloba kati na nzoto na ngai. Bongo, ata posa na kosala makambo malamu ezali na ngai, kasi bokasi na ngai ekokani te na kosala yango. Nasalaka te makambo malamu oyo nalingi, kasi nasalaka makambo mabe oyo nalingi te. Bongo, soki nazali kosala makambo oyo nalingi te, ezali te ngai nde kosala boye, kasi ezali masumu kofata kati na ngai. Bongo nasili kozwa motindo oyo,
soki na lingi ko sala makambo malamu bokasi na ngai ekokani bobele pona ko sala mabe kati na ngai peza na zui esengo kati na bibeko na nzambe kasi na moni mibeko mususu kati na nzoto na ngai mibeko oyo ezali kobundana na mibeko na mayele na ngai mobeko yango esili kotia ngai mutu na boloko na masumu oyo ezali kati na nzoto na ngai nazali mutu na mawa nani akofungula ngai na nzoto oyo ezali kobenda ngai tangu nyonso epai na kukufa merci na nzambe mpo na yesu kristo mokonzi na biso boye nazali na mosala na mobeko na nzambe mpo na mayele na ngai kasi nzoto na ngai ezali na mosala na mobeko ya masumu Baroma sapita mwambe kasi sikoyo ngwanga ezali te mpo na bato oyo basili kosangana elongo na yesu kristo pamba te mobeko na molimo oyo epesaki ngai bomoi mpo na kosangana na yesu kristo esili kofungola ngai na mobeko na masumu mpe na kokufa nzambe asalaki likambo oyo mobeko na moise ekokaki kosala te mpo mobeko yango ezalaki petepete mpo na nzoto ya bato nzambe akataki ngwanga na masumu kofanda kati na nzoto na kontinda mwana na ye penza oyo ayaki na nzoto lokola nzoto na bato na masumu yango ezalaki lokola mpo na kolongola masumu nzambe asalaki oyo mpo na likambo oyo mobeko esengaki esalema kati na biso biso bato oyo tozali kotambola na motindo na nzoto te kasi na mitindo na molimo mpo ete bato na kotambola na mitindo na nzoto bazali kokangana na makambo oyo nzoto ezali kolinga kasi bato na kotambola na motindo na molimo bazali kokangana na makambo oyo molimo ezali kolinga kokangana na makambo na nzoto ezali kopesa kokufa kasi kokangana na makambo na molimo ezali kopesa bomoi mpe kimia pamba te bato na kokangana na makambo na nzoto bazali banguna na nzambe batosaka mobeko na nzambe te bakoki mpe kotosa yango te bato na kolanda makambo na nzoto bakoki kosepelisa nzambe te kasi bino bozali kolanda makambo na nzoto te kasi bozali kolanda makambo na molimo mpo molimo na nzambe azali kofanda kati na bino moto oyo azali na molimo na kristo te azali moto na kristo te kasi soko kristo azali kati na bino ata nzoto na bino ekufi mpo na masumu kasi molimo ezali na bomoi kati na bino mpo bosili kokuma sembo liboso na nzambe soki molimo na nzambe oyo asekwisaki yesu kati na bakufi afandi kati na bino bongo mutu oyo asekwisaki kristo kati na bakufi akopesa bino bomoi mpo na nzoto na bino oyo ezali eloko na kokufa akopesa bomoi mpo na molimo na ye oyo azali kofanda kati na bino boye bandeko tozali na likambo esengeli tosala kasi yango ezali likambo na nzoto na biso te mpo na kosala makambo nzoto ezali kolinga pamba te soki bozali kotambola nsima na nzoto bokokufa kasi soki kati na molimo bobumi makambo na nzoto bokobika bato nyonso oyo molimo na nzambe azali kotambolisa bango bazali bana na nzambe mpo molimo oyo bozwaki azali molimo na kotia bino baumbu te mpe azali kotondisa lisusu bino na kobanga te kasi azali molimo oyo azali kobongwa bino kokuma bana na nzambe mpe azali kopesa biso ndingisa na konganga epai na nzambe aba elingi koloba tata na ngai molimo na nzambe mpenza azali koyebisa epai na molimo na biso ete tozali bana na nzambe tozali bana na nzambe boye tokozwa eteni na mosolo oyo nzambe alakaki mpo na bato na ye ete bakozwa nsima tokozwa yango elongo na kristo
poso ki toyoki pasi esika moko na ye tokozala lokola esika moko na ye kati na kembo na ye na makanisi na ngai pasi tozali koyoka na tango na sikoyo ekokani tena kembo oyo nzambe akobimisa epai na biso biloko nyonso nzambe asili kujalisa bazali kozela na posa nyonso ete nzambe atalisa bana na ye po bato basili kokwea kati na bokonzi na makambo oyo ezali na litomba te ezali te po alingaki boye kasi nzambe nde atiaki yango boye ata boye elikia ezali elikia yango ezali ete mokili ekokuma mokolo mosusu na bosomi ekobima na bowumbu na bokonzi na mobomi pe ekozwa eteni na bosomi na kembo oyo na bana na nzambe boye toyebi sikoyo ete mokili mobimba ezali kolela pe ezali koyoka pasi lokola mwasi oyo azali kobota kasi ezali te bobele biloko nzambe ajalisaki biso bato oyo tozwaki molimo lokola eteni na likabu na nzambe tozali kolela lokola kati na motema na biso kozela ete nzambe abongwa biso kokoma bana na ye mpe abikisa nzoto na biso mobimba mpo tosili kobikisama kasi ezali naino elikia soki mutu amoni likambo ye azali kolikia oyo ezali lisusu elikia te nani akoki kolikia likambo ye azali komona na miso kasi soki tozali kolikia eloko oyo tomoni naino te tozali kozela yango na motema molai mpenza bobele boye molimo asungaka biso bato petepete mpo toyebi kobondela te lokola ekokani kasi molimo mpenza abondelaka nzambe mpo na biso na kolela ndenge oyo bakoki kotalisa yango na maloba te mpe nzambe oyo amonaka mitema na bato ayebi nini molimo alingi kosenga mpo ete molimo abondelaka mpo na bato oyo bazali bato na nzambe lokola nzambe alingi toyebi ete nzambe asalaka mosala mpo na malamu kati na makambo nyonso epai na bato na kolinga ye bobele bato oyo ye abengaki lokola ye aponaki bato oyo nzambe aponaki bango na liboso ye akokisaki bango kozala lokola mwana na ye mpo ete mwana na ye azali mwana na liboso kati na bandeko mingi bato oyo nzambe aponaki liboso ye abengaki bango lokola bato ye abengaki ye atiaki bango sembo liboso na ye bato ye atiaki sembo ye apesaki bango eteni na kembo na ye lokola tokoloba lisusu nini soki nzambe azali mpo na biso nani akoki kobunda na biso soki ye azangaki te kopesa bobele mwana na ye mpenza kasi apesaki ye mpo na biso nyonso ndenge nini ye akoka te kopesa biso biloko nyonso elongo na mwana na ye nani akosungula bato oyo nzambe asili kopona mutu moko te mpo nzambe nde azali kobenga bango bato sembo bongo nani akokoka kokata ngwanga na bango mutu moko te azali yesu oyo akufaki mpe eleki nyonso ye asili kosekwa ye azali epai na loboko droite na nzambe mpe azali kobondela mpo na biso nani akoki kolongola biso na bolingo na kristo mawe ekoki kolongola biso te pasi to konyokola to nzala to mosikini to matata to kokufa lokola bakomaki kati na buku na nzambe mpo na yo bazalaki koboma biso moi mobimba bazali kosala biso lokola bampate oyo balingi koboma kasi kati na makambo oyo nyonso tozali kolonga mpo na mutu oyo alingaki biso mingi mpo nayebi solo ete likambo moko te ekokaki kolongola biso na bolingo na nzambe ata kokufa to bomoi to baanzelu to bakonzi to nguya na lora
toli kambo na sika, toli kambo na koya sima, tobo kasi na likolo, tobo kasi na se, tobi loko nyoso mususu, nzambe ajali saki, likambo mokote ekokoka kolongo la biso na bolingo oyo nzambe, atali saki biso kati na Yesu Kristo mokozi na biso. Baroma chapitre libwa. Na lobi solo nazali moto na Kristo, na lobi lokutate. Molimo na koyeba na ngai oyo molimo mosanto azali kokamba, azali kotatola ete oyo ezali solo. Motema na ngai etondi na mawa monene pe na pasi oyo na kosila te. Nalingaki ete nazwa kotuka na Nzambe pe kokabolana na Kristo po ete bandeko kati na libota na ngai bazwa bolamu na esika na ngai. Bazali bato Nzambe aponi, yatiaki bango bana na ye, apesaki bango kembo na ye, asalaki kondima na elongo na bango pe apesaki bango mobeko. Bazalaki na losambo ya solo, bazwaki bilaka na Nzambe. Bazali bato na libota na bakoko, pe po na kobota na nzoto, Kristo abimaki na libota na bango, ye oyo azali likolo na makambo nyoso, Nzambe azwa kosanzola po na seko. Amen. Kasi, nalingi te koloba elaka na Nzambe esili kokuma pamba. Kasi po na bato nyoso te na Israele bazali bato Nzambe aponi. Bato na libota na Abraham, bazalaki nyoso bana na ye ya solo te, po Nzambe alobaki na ye. Bobele bato na libota na Isaka nde bakobengama bana na yo. Elingi koloba, ezali te bana oyo babotami na nzoto, nde bazali bana na Nzambe. Kasi ezali bana oyo babotami po na elaka na Nzambe, nde bazali bana solo na libota na ye. Po ete Nzambe ayebisaki elaka boye. Soki tango ekukani na koya lisusu mpe Sara akozala na mwana mobali. Pe oyo ezali nyoso te. Bana babali mibale na Rebeka bazalaki na tata moko, oyo koko na biso Isaka. Kasi Nzambe azali na nzela na ye po na kopona bato, kopona yango ezali kolanda kobenga na ye epai na bango, ezali po na mosala na bango te. Po na kotalisa ete nzela yango ezali oyo na ye, naino bana babotami te. Pe naino basali makambo malamu to mabete, Nzambe alobaki na Rebeka. Mwana na liboso akosalela mwana na sima. Lokola buku na Nzambe elobi, nalingaki Yakobo kasi nainaki Esau. Boye tokoloba nini? Nzambe azali sembo te? Soki mokete, po ete ye alobaki na Moise, na kuyokela ngolu na mutu oyo nalingi kuyokela ye ngolu, pe na kozala na boboto na mutu oyo nalingi kuzala na boboto epai na ye. Boye ezali te po na bolingo na motema na mutu to po na kozwa na ye, kasi ezali bobele likambo na Nzambe oyo ayokaka ngolu. Kati na buku, Nzambe alobaki na mokonzi na Ezibeto. Natiaki yo mokonzi bobele po na kutalisa nguya na ngai kati na yo, po na kuyebisa nkombo na ngai na mokili mobimba. Boye, Nzambe ayokaka ngolu na mutu ye alingi, pe apesaka motema libanga na mutu nani ye alingi. Boye tango mususu batu bakoki koloba na ngai, soki ezali boye, po na nini Nzambe azali kotia ngwanga likolo na batu, po ete nani akoki kosala tembe na mokano na ye? Kasi ozali nani yo mutu po na kosala tembe na Nzambe? Poke na mabele ekoki kotuna mutu na kosala yango? Mpona nini osalaki ngai boye? Fundi na poke akoki kosala na mabele lokola ye alingi, bobele
na mabele moko oyo ye akoki kosala poke na talo monene toko sala na yango poke na talo moke. Bongo ozali koloba nini na likambo oyo Nzambe asalaki? Ye alingaki kotalisa kele na ye pe koyebisa nguya na ye. Pona oyo, ye azelaki na motema molayi mingi batu oyo bako kanaki na kele na ye pe bazalaki tayari pona kobomama. Ye alingaki lokola kotalisa mosolo na kembo monene na ye epai na biso oyo tosili kozwa ngolu na ye pe ye atandisaki liboso pona kozwa kembo na ye. Po biso tozali batu ye abengaki bobele kati na Bayuda te kasi kati na libota mususu lokola. Lokola bayebisaki kati na buku na nebi Osea. Batu oyo basalaki batu na ngai te na kobenga bango batu na libota na ngai. Mpe libota oyo nasalaki kulinga te na kobenga libota yangu molinga mina ngai. Na esika basalaki koloba batu yangu bazali batu na ngai te bobele batu na esika yango bakobengama bana na Nzambe na bomoi. Isaya pe angangaki na tina na batu na Israele. Ata batu na Israele bazali mingi lokola kenze pembeni na mai monene. Bobele ndambu moke na bango bakotikala mpe bakuzwa kubika. Po mokonzi akokokisa liloba na ye mobimba mpe akosala yangu noki likolo na mokili. Bobele Isaya moko oyo alobaki liboso. Soki mokonzi na nguya nyonso atikaki bana mpo na biso te, mbele tosili kukuma lokola Sodomo, mbele tozalaki ndenge moko lokola Gomora. Boye tokoloba nini? Tokoloba boye. Batu oyo bazali Bayuda te, pe bazalaki koluka kokuma sembo liboso na Nzambe te, basili kokuma sembo liboso na ye mpo na kondima na motema nyonso. Kasi batu na libota na Israeli, oyo bazalaki koluka mobeko, oyo ekoki kopesa bango nzela na kokuma sembo liboso na Nzambe, bakokaki te kokuma sembo. Mpo na nini? Mpo bazalaki koluka te kokuma malamu na miso na Nzambe, mpo na kondima, kasi bazalaki kokanisa bakozala malamu liboso na ye mpo na mosala. Basili kotuta makolo na libanga na kokweisa. Oyo buku na Nzambe ezali koloba likambo yango. Tala nasili kutia libanga na kokweisa na Siona, libanga na kokweisa bato. Kasi moto na kundima yango likambo moko te ekokweisa ye.